Matondi mingi na wayambo ya bana Congo, mokonzi ya mboka pe mokonzi ya mapinga ya FRDC Fatshi Béton pona mokano azui ya kobenga na banguna oyo bazotungisa RDC na est ya mboka bandeko to batela ekolo pe nkita ya sa mabele ya Congo na yango tosengi na bana Congo bana mboka bolingo ya Congo pe bolingo ya Congolais. To sunga mokonzi ya mboka pe to sunga ba FRDC na yango na mokuse tolobi M23 to bloqué ba groupes armés nyonso eza na RDC to bloqué bandeko eza likambo ya mabele bana mboka bendele kwete.